Bino batu bokangaka bana ya batu ndoki to bokangaka bana bino bandoki bosalaka attention parce que dépravation ya mœurs oyo toyei koloba ezali na sur tous les plans surtout na église pe dépravation ya mœurs ezali na ndenge ya kosakana te toutei kolakisa bino makambo oyo bapasteur basalaka niveau ya délivrance oyo basalaka bato okodélivre mutu na soyi bebe ya bato ozali kobalula ye kobamba ye soko akwei okoloba nini nzoka nde plus grave que makambo wana ezali yaya na commune ya Mbonga Fula pasteur azali kodélivre mwana ya bato ya mobali ya 14 ans na cimenterie ya délivrance ekomi na makambo ya ekobo na cimenterie bakangi pasteur oyo AVIOL mwana ya bato ya 14 ans ya mobali soi-disant alingi adélivre ye oyo makambo tokomi na mokili oyo Sodome et Gomorrhe oyo tomonaka ekomi ya visa boye na kati ya église tokosolola yango awa na émission ya lelo. Eza église nini yango pasteur? Mwana nzulu sambile mudi sambile kai. Oyo ezali église ya Sangusa. Oyo azali yaya na ye. Papa na ye. Aenda mwana. Tango aenda mwana kene pa pasteur. Pasteur ayebisa mwana azana misala mabe. Mwana azana misala mabe yaka na ye. Tosala nini na bondela na longola kindo kiaza na alami soki biloko nini amelisi bango bameli ayebisi papa na yeke yoke nandako mwana atikala tangu yake ndako mwana atikala passer oyo akamati siko mwana amelisi drogue mwana ameli tangu mwana ameli sili ale alongole mwana bilamba masoko etikale poleli ye pa alongole yaye abande musala musala wana do sala ngo ça fait 8 fois to benga yango nini sacrilège to eloko nini ba interdit na yebitenga nazaki kombo yo moko lukele yango kombo yaya bakangi ya na leki bafanda kanda kumoko yaya mwasi abotaka bayebaka te papa autaka wapi nzoka nde mutabotaka ye leki na ye yana leki babotaka bazana bana misatu deja dikoro nango yana lisusu na zemi ke bana bato botaka tata bana baye komona na te likambo ya somo barevese bango ti baye kongwata bango en flagrant délit ba comprendre que bana oyo ndeko abotaka ndeko mususu nde atiaka ezemi oyo likambo ya koloka tondre na monde otokomi makambo ya boye somo tokozongela yango awa na émission ya botala makambo nini ezali koleka fami moko ya yana leki babimanaka na bango kino baboti 3 bana mokoka moko mosusu kutu azali na kati ya libumu lokola bayebaka te makambo oyo elekaka na kati ya ndako baparent esengeli bofongola misu mwana mosusu ayaki nde korevese ke yaya na leki babimaka pe babota deja 3 enfants. Yaya Kinshasa makambo ezangaka te baloba te makambo oyo ya libala oui esengeli mwasi abala esengeli bapesa mbongo ya libala po ezalaka bongo coutume kasi biloko ya kosenga bato bawandi ko exagérer yaya pouvez-vous imaginer basengi ngulu na mbwa na mariage na prédote jour yango bayepe na ngulu abi jamais bino kosenga nga na libala te yaya ngulu aboyi bapesa ye dot na libala asali désordre ya kosakana te na dot ya bato somo ezalaka ta boye po bato basenga sungulu na mbwa te somo tokozongela yango awa na émission ya lelo otala likambo eleki na libala oyo bandeko babolingo awa basengaki banzungu babasin babido ya maputa kasi bavanda na bango te basengi lisusu ngulu oyo ngulu ya kapela te kasi ngulu ya mobimba penza oyo azali kotambola na Kimbanteke papa moko aluki lufu d'après ye ayaki koluka chambre d'hôtel bapesi ye chambre d'hôtel abungisa carte de lecteur na ye bayiki babi abungisa msuba lobi carte de lecteur ezali komonisa bakombo te kasi azwaki ta ya kopesa kombo na ye bapesi kombo bapesi ye place chambre alala na tongo nango bakuti ye ya koja eske mutu ajaye to alingaki amemisa bato ya hôtel oyo ngambo na Kimbanteke somo Mbono Matari ayaki wana sur place à sali constat et puis on va en parler na émission ya lelo. Jean Garçon à 21 ans à longolisi
copine na ye Zemi esimbite asali nini tango aja azui akundiye na dal na fosse septique ou likambo ya somo bamweleka na mokili ya tokende bongo na mboka Cameroun otomona makambo oyo tokozongela yango awa na émission ya lelo. Assis là avec le petit garçon en question. Il était assis là à côté. Il portait le fils de la fille avec qui j'étais en train de jouer le ludo. Il était là. Non stressé. Il était là comme si de rien n'était. Lui-même, quand j'ai demandé qu'est-ce qu'il sent, il a fait C'était tout. Bon, après moi je les ai laissés là, je suis partie. Je leur ai dit que moi je ne peux pas supporter l'odeur là. Je monte. Je suis allée m'apprêter, je suis sortie. Quand je reviens aux environs de 20h, je trouve l'affluence ici. Je demande qu'est-ce qui se passe. Je trouve le chef. Le chef est en train de dire que apparemment, il se pourrait que vous enterrez les corps ici. Je dis que qui? Je me suis placée là. Je regarde. Le chef fait, il y avait une crasse. Si vous regardez là, il y a une crasse là. Donc c'est comme si on a tiré quelque chose pour amener derrière la maison. C'était pas le sang, c'était comme si c'était l'eau, peut-être, je sais pas. Mbote Nabino, Bandeko Balandi, ya Radio Lokoye Télévision, Bisika Nyos Tubozwami. Merci na confiance, na fidélité. Oyo bopesaka na programme Oyo Radio Lokole, Masolo, et pas wapi chaque fois tokutanaka ko solo la. Makambu Oyo ezali koleka na communauté na biso africaine. Mingi biso ba Oyo to yokaka lingala la baka chaque fois ngai kombo na ngai Fiston Pelende Tata ya Sedek. Et bienvenue encore une fois de plus dans ces grands rendez-vous des magazines d'information générale. Et pas wapi to betaka masolo na baka chaque fois. Masolo oyo tobetaka awa to inventaka yango te ezalaka masolo oyo bino moko bopesaka biso ekozala lisolo ya cousine na yo ya grande sœur na yo grand frère na yo ya ami na yo ya quartier ya moto yebi ami bopesaka biso masolo oyo tobeta yango na intérêt pona kobebisa réputation ya bato te mais plutôt pona kosunga esika ndeko akoyaki yo okoya te esika ope ndeko alongaki yo olonga yango à chaque fois na baka la main sur le cœur to senga kana yo o s'abonner à parler des gens de cette émission solo la kana bato yebsaka bato expliquer que Radio Lokoye Télévision eza la seule chaîne l'unique programme Oyo papa na mama fanda kaisika mbaze kolanda bakoyoka ta insanité moko te to sengi na bino ya c'est beaucoup hein, on a plus de 60 000 déjà abonnés plus de 63 64 000 abonnés déjà donc faites-nous plaisir hein, to koma ata ba 65 ba 70 on va les rêver tout na rande ko pembeni est-ce que s'abonne to s'abonner so s'abonner s'abonner dans les plus vite que possible pour la to koma et belé. Ça va nous faire plaisir. On ne vous demande pas quelque chose, on ne vous demande pas de matérialiser quoi que ce soit, mais plutôt de vous abonner seulement à la chaîne et plutôt partager pour la bande de combattre la kayango et belé, baye babongo, comment il y a se comporter dans la communauté. Nous allons commencer cette émission en souhaitant un très joyeux anniversaire à Madame Solcam Félicité, la tchadienne, présidente de l'association Yalom Production. Alors, à Paris, tu peux s'y emboter à Paris, dans la République démocratique du Congo, mais aussi dans la Côte d'Ivoire. Solcam, la tchadienne, félicité. Félicité. Moi, Sisuka Bonzenga. Oya lelo, nyonso sa naye. Para fifie. Oh. Youyou, Solcam, félicité. Joyeux anniversaire à toi, madame. Allez, on se retrouve juste après ceci. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, and the star burns tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, and the star burns tonight. Happy birthday to you.
constater en gros, sommaire, mesdames, messieurs, les lots, ils allaient beaucoup plus d'informations parce que nous sommes à cheval de Togokende marathon pour la couper ça veut dire information. Oui, awa to beta kamasolo, mais aussi nous vous informons d'une manière générale. Yango to benga yango magazine d'information générale. Les choses to beta na live na biso ya poko sauf imprévu, mais si ka botin to peut ça total ça makambo, c'est-à-dire que les cas na Afrique généralement, mais particulièrement na République démocratique du Congo. Nous allons commencer par information oyo euti koleka na commune ya Kimbanteke. Bakuti papa moko ye aja na kati ya chambre d'hôtel. Papa oyo alobi autaki lufu, bebi lufu bakendaka mingi koteka ba activité la kuna logi eza comme la centre commercial moko boy lufu entre batu ya Angola bayaka na lufu, batu ya Congo bakendaka na lufu sika koteka ba activité ezalaka vraiment ebele. Alors ye autaki na lufu aye à 5 chambres d'hôtel et c'est là qui aux environs il y a 22 heures ndenge balobi boyebi yango avant okota na hôtel et sengel na yo opesa identité na yo. Ba senge identité abimisi carte d'électeur, c'est un Congolais, un compatriote abimisi carte d'électeur na ye mais ba écrit ezalaki komona na te ba kombo tomona na te. Alors gérant to bati hôtel était obligé ba remplir kombo na ye na maboko apesi kombo na ye apesi nyonso to wana ba pesi pe chambre afuti mbongo na ye akoti alali ayaki na mwasi te azalaki kaka ye moko. Alors lokola afutaki nui moko na tongo boyebi yango so okoti na ba 10 heures il faut o libérer tango bato yaka kokomba bamoni ba chambre presque nyonso tout vide bato ba libérer mais chambre na ye ezali kaka ya kokanga babeti porte butali kofungola te. Qu'est-ce qui ne va pas? Babengi babeti mne kofungola te. C'est ainsi que gérant abengaki Mburamatari acquis des droits parce que yo atango to afuta na kata ndako na yo azofungola te, tu n'as pas les droits ya kobuka ndako na yo moko. Parce que en ce moment les ndako na yo te comme ndako ya moto bazo kofuta la wana. Il faut kobenga Mburamatari ye mnatala autorisation ya kobuka. Tango babengi Mburamatari ye abengi moto afungola te. Tango babuki bakuti papa oyo aja na kati. Et eloko nini ebomi on ne sait pas. Azalaki na mabanzo basi balesaki ye pe et papa ninga bagenda bamela masanga on ne sait pas pour mokili oyo nyonso tu ekomi. Et allège batu baza na jalousie moko na mokili oyo na yebisa yo okondima te. Papa Fisalo baka boy oui, papa Fisalo baka boy mais pendant le komeli yo te yango ozomona makambo kwa maseki jour et komela yo là tu comprendras que nous vivons dans un monde où il y a plusieurs mondes. Discrétion na mokili oyo ezalaka malamu ya kosakana te. Makambo nyonso tout ezalaka makambo koyebisa mutu. Projet na yo, tu sais quoi dans la vie, tu devais réussir avec un projet zalaka bouche be koyebisa ba tu projet na ote. Parce que de toutes les façons, soki yebisa ki mutu te et que projet yango esalamité, mutu akoloba lo pa te, mais soki olobaki et que projet salamité, c'est là qu'on va se moquer de toi. Et batou ba kosala tout projet ou aller simate parce que batou va vivre na keto na mutema na bango. Papa on ne sait pas et le on est comme lié mais bakuti aja. Et c'est là que la commune il y a Kimbanteke. Botal. Des lanternes. Que depuis lobby a choisi client. Client wana sikoyo to komite ero yo chambre ezo fonga mate. Le sikoyo to bengi procureur après une autorisation to fonga la chambre to sala enquête to yeba nini ezo leka. Yango wana to jui médecin faut accompagner biso responsable Gérard Wapi. Gérard Yaka. Yaka. Gérard Yeyo. Lobani ne lekaki. Bon, l'eau de la police pour l'année. L'eau de la police parce que l'homme client mon croyait qu'il va 23h avec qui pour l'envoler. C'est une pièce d'identité comme d'habitude. Alors carte d'électeur naé ba combo za kolini. To edaki to kotisi apesi adresse apesi combo naé papa Lubulu. Et puis to sengi adresse alubi ana Kinshasa na adresse qui a outi louf. Ndé to pesi chambre kochi alali. Na tongo comme d'habitude to la mukara poto sala misala to bonisa to combo la chambre. Baninga nyoso babimi mais yazo bimati. To beteli porte pendant plusieurs fois réaction moisati. Ndé dans zoki likanisi na benga nanu papa na ngambo pourquoi papa pesa agent pour aya meka pe ko vexi. Tant papa est to meki un peu ko beta porte ndé azati. Papa lobi aza autorité ko bukate, il faut to kende to zo bato baza autorité. Tout la police baya pour ba meka ko buka porte. Ndé to kenda ki to contacter la police ndé baye pour ba sa l'enquête ba buka porte ba ni zone.
Ok. Excuse. Est-ce que ayaki na mwasi ou bien ayaki alaki moko. Alaki moko ayaki na mwasi. Ok, ça va. Ah, sikonde bafungoli deja forme deja na kati wana eza na kati ngo banganga ya leta banganga ya leta tokende sika boye na Yaoundé epai wapi ya makambo oyo ya kolongolaka bazemi toleka bitape okala ezalaka na Congo no pesa ye maya pondu amela maya pondu alongola zemi no maya pondu te pesa ye nini boye amela kinini esimbi te nini ya toute une litanie ya makambo oyo elekaka dans le temps passé makambo to kantaka lokola esila nzoka esila te nzoka soki muto alingi kosala avortement muto alingi ko za mukumba te ba esika ebele ekoma nango officiel. Oui, c'est vrai que il y a des pays oyo eza officiellement takolongo na zemo ke na hôpital ba longo lui yango mais na ba pays mususu ezalaka ba tabou interdit lokola na Congo eko kosala mate na Cameroun pe na kolika eko kosala mate jeune garçon oyo ya 21 ans na mwasi na je crois ba 20 ans baza ba âge moko jeune garçon oyo avandaka epai ya tante na bango atie mwasi mukumba na yebite basalaki cérémonie nini bango mibale on ne sait pas mwana mwasi oyo aja oli a alerté ata ba police ye a jugé bon ye moko akende akunda ye na sima abwaki na faux septique na dal akundi pe boye akunda mpe ya bato so bazaka teti ba am teti akundi pe na boye akeya ba bele longo ba jeune tkeleka boye ya mutu bino ba mutakunda na sima aw ba bengi muro matari batu ni okundi mutu na kundi mutu zara ke so ba soki age so ba soki petro so dala bima tuila muzi ya zaza jeune wana akimi j'aime akimi mwana batu ya mwasi aja bana basi boyo kakapi nyoso tu oyo kozanga koyoka baboti pesi ngai pasi ya kosakala te landa image reportage. Les populations du quartier Dakar-en-Bas, dans la ville de Yaoundé, le 3e arrondissement plus précisément, se sont réveillées ce matin avec la découverte macabre du corps d'une jeune dame âgée de moins de 20 ans qui aurait été enterrée dans cette fosse par son petit ami âgé de 21 ans. Si certaines personnes disent que voilà, il s'agit d'un crime passionnel, d'autres évoquent la possibilité d'un avortement qui aurait mal tourné. Les images de la jeune dame et du présumé assassin en fin de vidéo. Comme assis là avec le petit garçon en question. Il était assis là à côté. Il portait le fils de la fille avec qui j'étais en train de jouer le ludo. Il était là. Non stressé. Il était là comme si de rien n'était. Lui-même, quand j'ai demandé qu'est-ce qu'il sent, il a fait C'était tout. Bon, après moi je les ai laissés là, je suis partie. Je leur ai dit que moi je ne peux pas supporter l'odeur là. Je monte. Je suis allée m'apprêter, je suis sortie. Quand je reviens aux environs de 20h, je trouve l'affluence ici. Il demande qu'est-ce qui se passe. Je trouve le chef est en train de dire que apparemment, il se pourrait que vous enterrez les corps ici. Il dit que qui? Je me suis placée là. Je regarde. Le chef fait, il y avait une crasse. Si vous regardez là, il y a une crasse là. Donc c'est comme si on a tiré quelque chose pour amener derrière la maison. C'était pas le sang, c'était comme si c'était l'eau, peut-être, je sais pas. Un liquide, non. C'était pas le sang. Le jeune homme qui a tué la dame, c'était qui? C'était qui pour elle? C'était qui pour lui? Sa petite amie, à ce qui paraît. Si réellement le corps qui est en question, c'est le corps de la jeune fille. Et le jeune homme est où? Il a pris fuite. Vu que quand, oui, c'est mon voisin. Vu que quand le chef demande que apparemment vous enterrez les corps ici, le petit garçon dit qu'il va acheter le Guitager. En temps, le chef lui tourne derrière parce qu'il y avait les petits garçons à Oussa ici. Ce sont eux-mêmes qui ont appelé le chef pour dire que c'est comme s'il y a quelque chose qui se crame derrière la maison. On est en train de enterrer quelque chose là-bas derrière. C'est là où le petit garçon lui dit que non, il va acheter le Guitager. Il passe par là, il monte, il s'en va. La fille en question, vous la connaissiez ici au quartier? Non. Je ne l'ai même pas vue de face. Et le jeune homme, lui, il avait environ quel âge? C'est un jeune garçon, il peut avoir peut-être 21, 22 ans. Il habitait où? Il habite là.
En famille ou seul? En fait, ça, il vit avec sa tante. Sa tante est où? Là, c'est lui. Ici, encore visible sur le sol, les traces du corps qui aurait été traîné. Comme vous pouvez le voir, il y a des mouches sur le sol. Et là, les traces. Le corps provenait donc de cette chambre. Ya balobaka yango, le mariage est une institution oyo il faut esalemaka. Bato ebele babundisaka mariage. Oui, mais esengaka pe mwasi abala. Soki mwasi abali ezalaka lokumu pona non seulement famille ya mobali, mais surtout famille ya mwasi bamona lokola azali po ba mariage, famille ya mwasi ne komisaka yango ya bango na yebaka te pona nini. Pona bango babalisi. Esengaka mwasi abala. Kasi ba famille ya basi nde bakomisaka feti ya bango, mais basengaka mbongo lokola bali koteka mutu. Epesi kanda ya kosakana te yaya famille oyo basengi a part ba mbongo ya dot. A part lo basengaka likolo nango basengi ngulu ya mobimba ye kotambola. Basengi ngulu likolo ya ngulu basengi na mbwa. Ah, yaya bayeli bango dot ya ngulu na mbwa. Ngulu siko asiliki ngulu aboyi bapesa ye dot. Comme état dot ngulu asali désordre kosakana te na jour ya mariage coutumier wana. Somo dans la reportage de Konabiso ya Lingala facile suivre. Oyo bandeko babolingo awa basengaki banzungu babasin babido ya mafuta maputa kasi bavanda na bango te basengi lisusu ngulu oyo ngulu ya kapela te kasi ngulu ya mobimba penza oyo azali kotambola oyo ifo ezala kaka famille ya mama donc banoko ngulu alobi na boyi na kovanda awa te na bisengela mwanza na bino komona apanzi biloko apanzi batu et surtout tula mwisi ya zaza batu nyonso bazalaki wana bakimi na bango na ndenge ya defwa te ngulu aboyi na ye kokota na liste ya dot banoko banda lelo botika na bino kosengaka bangulu na baliste na bino ya mabala po bango aboyi na bango nde tala tina banda mokolo oyo ngulu aboya na ye kokota na liste ya libala batu ebele kutu baboya na bango kolia ngulu. Libala ezali mokano ya nzambe pe boyokani ya mabota to pe bafami nyonso mibale kasi bokebaka to pe botalaka bisengela mwanza mususu ezalaka nango kitoko. Totikala kaka na mboka ya ngumba ya Kinshasa ya balobaka nyonso ya nkuku ebimaka na mpwasa. Ba jeune fille musoko mona abota bana mibale misatu minei batunaka ye mobali o abotaka yo to mibali o abotaka yo bazalaka wapi balingaka koloba te chaque fois il faut que ça la capte attention quand vous vivez dans la maison ya balobaka la confiance n'exclut pas le contrôle et surtout ndako na bino siko na bana ya basi na ya mibali o bazo kofanda ensemble vous devez contrôler surtout maman il faut zalaka vigilant ya kamwisi biso awa ya mwasi na ya mobali bafana kanda kumoko ndeko ya mwasi abotaka papa mona na te aboti déjà bana misatu batuna kai tata alingaka koloba te likolo nango azali susu na zemi il a fallu attendre pendant autant d'années plus de 4 ans ou plus de 7 ans pour ba ko découvrir que muto aboti saka ndeko na ya mwasi ndeko ya mobali o likambo ya somo boy sacrilège ya analeki epesi pasi ya kosakana te ata na tango ya Adama Eva ngo bakosepela boye te bakangi yana leki bakoma libala babotaka mais okanga bongo a flagrant délit epesi pasi ya kosakana te likambo o douleur na motema botala botala makambo nini ezali koleka fami moko ya yana leki babimanaka na bango kino baboti 3 bana mokoka moko mosusu kutu azali na kati ya libumu lokola bayebaka te makambo oyo elekaka na kati ya ndako baparent esengeli bofongola misu mwana mosusu ayaki nde korevese ke yaya naleki babimaka pe babota deja 3 enfants. Tango bamonaki magazine d'actualité ya RDC wa basango bino moko boyoka lolenge kani evenema oyo esila komolekela na commune ya Selemba o Bolai. Ai nazara comme mwana kaza liboso nazana denoko mama leki na mama na koko tuzalaka naye awa
mwana wana mama leki na biso soka boti mobala yebanaka te soka boti mobala yebanaka te baye koyebisa biso ke babimaka na yaya na ye tobandi bankete oyo kaka ale akangi bango na wese abendi deba totie na se lobi na 1h45 naye kokuta bango mwasi no mama leki na se noko likolo na bimi libanda naye kobenga mama na bango na yaya na bango baye bamoni ye tokende sika boye na komini ya Mongafula ekomona makambo ebele okoka bakuluna Mongafula enini boye Mongafula à l'époque ezalaka Mongafula komini moko ya lokumu ya dignité mais sika wa ekomona makambo oyo ezali kosepelisa motema ya bato te. Qu'est-ce qui se passe na komini ya Mongafula na église makambo ya pasteur tozali koloba ba dépravation ya mœurs nayebi te papa soki abikanga na mwana ya ndoki to bakangaki ndoki pa voisin to église ne kangi bana ba ndoki parce que lelo to comme na phénomène ba kuluna à l'époque zaki ba phénomène shege bana ebele ba bala balabala parce que bakanga ba ndoki ko papa akabwana na mama azui aboti mwana mususu azui mwasi mususu aye ayeko boko na bana wana abengani boko na ndako toute une litanie ba problème boke na église bo servi bakangi mwana ondoki ndoka lokuta tote ko la sabino awa pasteur wana oso ba bébé aso ba na bébé pela bo neski yo mukona no mais kana ko sabe ba nga ngoni j'ai asuki ya tourner wana tourner ko vertige suis yo mukolo il faut voir nasi siko bébé abalusi nengo bébé pe ako bouger cerveau na ye et mwana akomi na retard mentalement et qu'on cause puis damage physique et pas moi chogoya o mwana wandoki papa kena mwana na ye ya 12 ans entre 12 ans na 14 ans mwana ya mobali pasteur akangi mwana ondoki na ebite pasteur azaki na tester ki ndoki to ndenge nini ono il faut ko délivrer mwana bino bokenela bino natika ko délivrer mwana d'après explication autoki kuna papa pasteur azui mwana ya bato ya mobali soka amelisaki nini soka alambaki nini on ne sait pas mwana ye toyebite mwana ntango asisaki mwana alalaki to nini akati forme abandi ko délivrer na ndenge ya cimenterie Sodome et Gomorre mwana bato ya muki mwana moya vande yate ba BBC cimenterie. Vous savez quelque chose pareil qui s'est passé en Afrique du Sud mwana azaki mwana congolais ezalaki na quartier babenga ngo Rosentenville et cette fois ezalaki mundibu moko mwana ngande ya botika bana biloto bakena congé oake congé pa maleki oake boy olingo tinda mwana oake no fana pa mutentel oyebite mutini attendre ko na propre mabe ko ya kaka balobaka kiaku kianga na yayo te mwana na quartier Rosentenville na Afrique du Sud tellement ce qui peut souffrance c'est les cas qui bana ko nyoko na iso pa attendre na so nini alors akomea okende na boutique ya mundibu wana mundibu balinga ba boutique mike trop moi supermarché mike wana apesa kai nyoso to apesa kai mundibu wana abandi ko abuser na mwana wana sima mwana asi cimenterie epola et comme ba procès ti basamba bakanga mundibu so pa kima na ebité mwana akoba kotambola ba difficulté pasi ya kosakala te bato ebele bakenda ka cimenterie bana ebele lelo tozo ba dépravation mère ba defa akoli boy peut-être ba koma ki yango na volonté na bango te ba koma yango na volonté na bango te quelqu'un abande ko s'abuser na bango na kibo mwana bozo yebate akoyi nango ndenge wana etika na muto ba asava na tika na kapeka ndingo wana defa ba kawana ezali légion tala sika bi pasteur mwana ya batu a BBC na sima heureusement mwana oya ki ofunda ba bakani pasteur wana et yoka explication kombo yoka kombo gizango église sambusa la kisini na yo mno nini wana église sambusa na Mongafula somo na reportage eza église ni yango pasteur mwana nzulu sambile mudi sambile kai oyo ezali église ya sambusa oyo azali yaya na ye papa na ye aye na mwana tango aye na mwana kende pa pasteur ayebisa mwana aza na misala mabe yaka na ye tosala nini nabondela nalongola kindoki aza nango
alambi soki biloko nini amelisi bango bameli ayebisi papa na yeke yokenda ndako mwana atikala ntango ye akende ndako mwana atikala paster oyo akamati sikoyo mwana amelisi ye droke mwana ameli ntango mwana ameli esili ale alongoli mwana bilamba masoko etikali poleli ye pa alongoli ya ye abandi mosala mosala wana azosala ngo ça fait 8 fois bino ba pasteur bokeba bino ba binzambe ma campagne eza makambu ya okende gauche droite te soko yo sala ka bizaleli oyo ndenge muninga muso asali alo ya yo eza kaka bolo biki rouge balobaki yango alo biloko oyo ezali po bino batata bino batata alo bokeba mwana aza na combien 14 sikoyo paster aza na combien Paster aza marié. paster ye oyo aza na combien Papa oza bana bana. Naza bana nga 5. mwana oyo sikoyo lelo lobi soko akofi bino boye mwana oza na combien Mwana aza 14 ans. mwana oza na combien 17 ans. ok papa ye yo nde papa mwana oyo makambo oyo eza ya lokota papa tunamoni ni lubudi wana toza na ngaliema kacheshi ok bon toza dossier moko boye totambola nango awa dossier moko ya mawa mingi mpe ya liwa eko kotambola na kati na biso eza ndenge toyamba papa moko boye paster awuta depuis niveau ya nini masina kuna tokomisi ye kuna nayamba ye na bana na ye mobimba na ye azali na ndako na ngai toza na ye ensemble toba kozwala lokola bandeko lokola ya na leki babilo ya bongo mais siko tellement lokola azalaka na esprit moko ya mabe na kati na biso tozoyeba te akomi komemema bamakambo ebele komema bamakambo fo bato babimisa bambongo bamakambo ya ndenge na ndenge me wana azoloba nini mpona délivrance nde azosenga bambongo to eza nini te mpona délivrance ndenge mwana mpe aye alobi ke mwana ngai nazala na mwana alalaka awa nabondelaka ye babilo ya bongo ok zela tokende maleme mwana ndeko tozomona pembeni na yo komone nani komona aza Pierre Mukendi aza mwana grand frère na biso Pierre Mukendi aza mwana ya grand frère na yo ya liboso Pierre Mukendi afandaka epa na yo avandaka epa na ngai na bokolaka ye yo nde obokolaka ndeko Pierre Mukendi ndeko Pierre Mukendi aza na âge nini aza na 14 ans mais bientôt azokesa 15 ans ok 14 ans aokende na 15 ans alors tolingi toyeba ndeko Pierre Mukendi problème na ye yo nde moto opesaki epa ya pasteur babanda kofanda na ye nga napesa epa pasteur te telema bandako na biso niveau makampa eza mike ok mais eza chambre salon mais chambre eza muke na koto ba téléviseur koto ba mesa oyo minene oyo nini ya liba wana koto ba kitchi babilo ya bongo ye moko asepeli kete moko bona sala nini ala na l'église mwana azalaka na ye na église mpona quand même kosunga pe na mwa bilo ya mike na ndenge ya église sikoyo yo opesi mwana epa ya pasteur mwana akomi kolala na kati ya église akomi kolala na kati ya église alobi ke ngai nabondelaka mwana mpe moko boye nabondelaka ye alobi ke oyo aza milimo mabe ntango nalandisaki ye naye komonaka milimo mabe yango te mpona bakolandisa banini badémarche na ngai na bakotalatala mpona yeba milimo mabe nini wana aza nango alobi o mwana aza na kindoki babilo ya bongo donc pasteur nde moto ayebisaki yo ke mwana aza na kindoki apartir ya wana yo mpe na confiance na mosali na nzambe olobi te opesa mwana mpo balandela ye osauve quand même vie ya mwana oui nasauve quand même vie ya mwana mwana akomi kofanda na kati na église siko likambo nini ekomeli mwana na kati ya église likambo ekomeli mwana eza likambo ya mawa mingi mawa makasi oyo likambo moko ekomeli mwana na sens ke ntango bazala na église tellement pasteur mosala na ye ezalaka kobima na bana mibali ezalaka baception kaka oke pasteur abimi na mwana songolo ya mobali abimi na mwana songolo ya mobali me nga na kati ya motema na bakondima te mpo na bakotalaka pasi baza ebele mais mpo asala likambo wana nazomonaka ezalaka pasi mwana ayebisi nga première fois kame aleki mikolo ebele mais na bako étudier likambo est-ce que mwana azokosela makambo tellement azosalela mosala ya nzambe azosala bamisala oyo abikisa ebe eza nini yokanisi kaka mwana azokosela makambo alingi azwa lobiko te alingi azwa lobiko te ok nga mpe navandi kaka kimia eleki mpe eleki mikolo siko mwana mpe aye abakotune kaka na likambo na ye wana na buzoba na ye wana azwa mwana liboso mpe kaka ya église wana alala mpe ka ndenge moko na ye abima na ye kaka na masoka bongo azwa mpe mosusu ka ndenge moko bana wana ntango bakei koyebisa paka na bango bapaka batomboki alobi ke te tozokende kofunda
nde ko ndima lebite ngana ko sepeto ke ndoko ma niveau wante to bosa ndenge ya famille nde baye babongisi asengi bolimbisi babilo bongo mwana wana bako sentir ili susu na simango akomisi ko komisa o bilanga naye mwana wa kanfe na akomisi bilanga naye mwa akomi komisa babilo wa magasi ba drogue na komi ko mwana moko boyeka ba mo mwana komi liboma mwana akoka siko ko tambola te mwana ko telema te babilo bonga pe na za flou nazo yeba nga eloko ti dans siko mwana monique to c'est to eleki ayi ko yebisiko mama leki naye mama likambo eza boye passer temps nazo lo baboye passer zo bimananga mikonyo soka na masoko zo les ntina moyi azo mesanga babilo ya makasi ba drogue ye mo ake ko zo siko bute wana nini ya biloko wana ayi ko melisa ayi ko chana na café abasi ko komela dans siko ba komela na moyi na yeko tala nini yango zo mela moyi makasi boye za nini abi na yeko zo babiloko tellement tolanga na langa ka chaque jour pona yeba ke leo ilangu sanga eza café ou bien eza biloko bachana na café na yeko zo tie bute wana katika cha bute wana drogue wana tie na café aba komela petit ameli ameni tana kobi na bise kendo ba biloko libanda akomi anake akeko ba biloko libanda akomi siko lokola mwana akomi liboma akomi kola na bapongi mwana akomi siko kozala loko muntu moko bugisi maele mo to kompanda kati alors pas mobimo memba kompanda ka mwana position na ndenge zati na simango nde mwana yeko ebisa siko mama leki na ye ayebisike mama nde na zaboye na zo mama kila parce abimi nanga azo bima nanga mais azo mera bakisi azo ebisa nga o ebisa papa te mais nde na zaboye soki na lobité ça dit na kokufa nde na zaboye parce azo bima nga na butu azo misanga babilo wa makasi awa nde na zaboye na za bien te OK ma ya solo siko ndenge ni kala wa ozolo bati albikete ngana bako bangai nde siko nazaka kanda babilo bongo maina tuna elikamu na bako taleke lokole mokolo asa nini aloba aya ko tuna ngaki kasi likamweza boye mais il faut tout ça la bo et pas moi azofuka mela mwana lokole muntu azofuka mela mwasi na ye mais pas nga papa mwana azo yibisanga vérité te mais batu nyonso ba vaser nyonso bazo mona ndenge makambo ezo lekana babako loba o na négligé mwana peut-être mandé makambo ezo lekana ngana za complice na makambo wana na zeba makambo passer azo sala mengana ibina nga eloko tellement na bako bima nazo kende musala na zo songa ba mo ba 12h mo ba 13h babilo wa bongo na simango na kangeli mwana na yeko beta mwana na beti mwana makasi deuxième tour na yeko beta da na beta ki makasi ka ba 12h boye na beti makasi na beta ki nde siko na komi ko kota siko na lupang mo ba vaser na nga ba na kana ba vaser na nga abenga ebisinga bo yaka na nazo mono bien te ezani nyango na bisimbo ngana zano likamu te soko za likamu sani ni o ebisanga yi o nde na zaboye ngasa likamu te ngana zo mona ka posa ka bezana nga bien te ezaka kanda banini na ngana zana yo kanda te soko yo za likamu sani ni o ebisanga yi po wa to za dossier mo eza mwana zo lo bangana so yo ka bien te azo suma makila il faut okende na hôpital mabilo wa bongo mais yo zo lo ba vérité ki ngana sali na mwana eloko te mais pas mwana ozo bondela ozo fuka melaye mabilo wa bongo senga ebolimbisi o ayebisa papa na yete mais siko so mwana ya kufi eske ba ko sentir nga na famille ou bien papa mwana o akoko sentir nga petit mais yebisa nga so yebi likamu na mwana osali likamu na mwana osa nini o yebisa ngai mais alobi na eloko te ayebisa nga pe eloko peti dans siko mamoneke trop c'est trop mwana ko ya kokufa ndeti siko intervention siko yeko salama ndenge makambo yeko salama siko ba kangaki déjà za nini kuna na nini na paki. Ah, triste nouvelle, je crois que le pasteur a été arrêté. Alors prenons quand même les images. Question de voir ce qui a été ce qui s'est passé hier pratiquement dans la place vers Palais des... Voilà, Bandeko Balandi, on s'arrête ici pour la session, troisième session d'Abussu Amoukolé Lelo. Partagez, monsieur Oyo, je crois ici, tout l'accès de information presque bien informé, généralement, dans l'Afrique, particulièrement dans la République démocratique du Congo. Partagez un mot, peut-être, Makamtrobi Awa et Sungiote, tout est intéressant. Tout est partagé un mot, et Kosunga, Ndekomoko, Songolo et Sikamoko, Pakala. Quant à nous, on vous retrouve prochainement. D'ici là, portez-vous bien. Santé les frères à tous. Chap. Et tchara. Hey, promotion na kati ya cité Aloimo VIP. Terrain il y a 20 mètres sur 20 mètres à 2 minutes na Grand Boulevard à crédit. Kaka na $4,000 ya Pambaye. Terrain o eza plat na milieu moko déjà habitable.
eau disponible, service à construction P disponible. Landa procédure de paiement. Premier compte Oyo Eza na $1000 PO etikali futa ndambu topé $300 chaque fin du mois aux Amobimba. Avantage ezali nini? Une fois que fouti premier compte na yo, ozali déjà na droit ya ko occuper le pango na yo, ko tia mise en valeur, topé ko sala misala na yo ko concrétiser ba projet na yo. À part premier compte ya $1000, okobanda ko futa kaka $300 chaque fin du mois. Ti okosilisa mbongo na yo. Bato na kapona nini il faut kozala na lopango. Contrairement na motuka oyo valeur na yango edimiaka plus mikolo ezoleka. Kasi lopango valeur na yango emataka sekomata mokolo na mokolo. Kokisa ba projet na yo immobilier meilleur investissement. Otuni okobenga biso ndenge nini. Joa numéro na biso WhatsApp topé ya bapel. Plus 243 84 16 78 048. Topé oleki na bureau ya Aloimo. Bureau na biso ezami na commune ya Gombe, plus précisément la galerie présidentielle. Galerie présidentielle ezami en face ya Kinmante, tozawana na premier niveau na local MB1. Oyewa no tuni kaka Aloimo topo bengi biso okozwa biso okoya na bureau mobimba. Bokanisi esuki wana teo yoka ba témoignage. Non, l'impression que terrain est très bien. Aussi bien limeti pembene sase papa sueno nini babo makamoto na petro te polamba na babola esengi makala yo timabanga Edgar Mvumbi papa na soki osali bongo wanobomi moto bolingo nanga mobali mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone soki ezotambola basheri bazokwea mayanga na retrouve douce tendresse affection epana yo nasalelo nini mpo ndimake na kupendaka sana shitakwacha pelende wenjoro yangu dans mon cœur tu occuperas toujours la première place.